moko le ya to wana misa to sisa wa oyo tikali televizika kusala sala na biso to sisi na kwa tata mwana pe tata mwana amen. Découverte oblige, histoire inspire, une forte délégation des cadres des forces armées de la République démocratique du Congo, de la garnison de Mbanza-Ngungu en déplacement de Mbanza-Ngungu à Kamba, la Nouvelle-Jérusalem, ce vendredi 29 août 2014. elonga napesaki bino bolingo mibeko misala bana nanga oyeba yango elonga ezali na bino na yango bana nanga oyika mpiko wete mongu na sepelite na ndenge bino. L'objectif est de visiter la Terre Sainte et rencontrer le chef spirituel de l'église kimbangiste, sa divinité, Simon Kimbaonchangani. Et le samedi 30 août 2014, celle-ci, conduite par M. Maurice Ngindu Mboutani, procède à la visite de quelques sites historiques de la place. Les explications leur sont fournies par l'un des responsables de la presse.
Après la visite, la délégation au nombre d'une dizaine est reçue par le chef spirituel, sa divinité Simon Kimba Onchangani, dans son bureau de travail. Un entretien d'1 heure a donné des résultats satisfaisants avec un accent particulier sur le message du chef spirituel. Éminence, chef spirituel et représentant légal de l'église kimbangiste, Tata Simon Kimba Onchangani. Topé sur autonomie dans des émissions na mapinga bana na yo yomboka garnizo ya banzango kupona bala iboso ko ya tondo yo mutoni et ko pesa civilité. Depuis le 3 novembre 2011 mon cousin monsieur ya mapinga ya mboka na biso ya Congo RDC président Joseph Kabila Kabange a pesaki inisa na bakonzi na biso ya mapinga po ya kobimisi Tata Simon Kimbangu na esala bakonzi na biso ya banzango mapinga bana na yo colonel Aliuzi Kilala Albati asepelaki eke biso esengeli tokenda kotala na papa na biso nkama ezali patrimoine ya biso moke wana pona ya na parade na biso na banzango na kaembeya biso esengeli tokende kotala mokonzi na biso en rotation tokomi le 25 kaka ya sanso oyo tozali après 1 mois bana na yo balobi il faut tosalisa nsani ngai na bana ti nsani ezalaka nde likambo ya bakimangisi oyo ekomi na parade kozala ndenge nini bango balobi il faut osala cérémonie wana papa omonie tala osala bana na yo babosani te biso mpe tokota na mozoli na ndingisi ya tata molimo mosantu tozwa nguya vraiment toyaki na décision toyaki nesengo toyakomona yo oyo toyakozwa mapamboli toyakozwa mapamboli na yo parce que oyo toza komona awa eza liseki te oyo toza koyoka eza liseki te alors tolingi mpe kotikala nsima te tolingi mpe biso tokoma esika wana mpo tozwa mapamboli yango na papa nazali colonel Ongini naza kokomande régiment plené oyo général Somawa akomandaki oyo général Tembe akomandaki oyo général Lisomba akomandaki oyo général Congo akomandaki oyebi yango mais papa eloko na biso moko toza komona mwa mokulu papa bokasi na biso oyo tozalaki na yango papa toza kotuna yo ezali wapi ekei wapi po yo moko oyebi ndenge toningisaki région oyo ndenge toningisaki mboka oyo ndenge toningisaki mokili oyo tozalaki cité un exemple régiment blindé soki tobimi kadi soki ebimi toza koningisa partout mais lelo oyo papa toza kotuna yo makasi na biso ekei wapi yo oyebi esika makasi na biso ekei yo oyebi yango papa tobengoli yo toali tata na biso toyebisi yo oyebi esika makasi na biso ekei songisela biso yango papa songisela biso yango likambo mosusu naza kotuna yo papa olobaki ke basoda bakosepela mpe bakomona papa tolingi tomona tolingi tosepela mpo toza na esika mosusu tokende kolela te tomoni esika mosusu tokende kolela te nayebisi yo papa na verité na ngai ke yo oyebi esika makasi na biso oyo ebombani yo oyebi esika nini tokokozwa esalisi yayo ya solo yango wana azalaki na mokoniso papa na ngai oyo ezalaki ya kobomba na sika wa sekret kozala lisusu te baflama balingaki baya kovanda libela awa na RDC kasi koya ya tata Simon Kimbangu alobi c'est fini pamba te liloba moko kaka ye alobaki mundele akokoma moto mwindu akokoma mundele
na poso ya nzoto te kasi mpona misala. Lelo tomoni bino baofficier, tomoni bino liboso na bino colonel, seke bino boza bamindele na biso. Alors mbanza ngungu nde yango etalaka nkamba, nde yango etalaka bakongo mobimba. Sika likambo ekwei pa nyonso bakotinda basoda bakotinda me mbanza ngungu atikali kaka. Mpona nini ye nde azalaka ya suka akeli kosukisa makambo nyonso. Bino bolobi soki ekenda wapi eza nango ekozonga, ezali periode mais ekozonga. RDC mobimba pa tozokende kozala makasi obanda kosangana na biso lisusu te, kasi eloko kaka tozosenga nde boyokani. Soki toyokani problème ekosila nango facile po bango. Soki tolobi bango kobanda ye moko tata Simon Kimbangu, papa Kisoloke, papa de Lungana, papa de Ngenda Kuntima batalaka biso tango tosengaka bayokaka makambo nyonso ekozongela ndenge ezalaka liboso. Ekimia mpe koyingela nango eza periode signe de temps. Kolo Yesu alobelaka yango na ntango ya bayuda bayebisa mpe bayekoli ke mokili ekoningana. Bayuda batunaka na moma nini, na ntango na biso te, na ekeke ya mine oyo ezali ekeke ya mine mpe ya suka. Moto asukisi yango moto mwindu. Soki mondele azwaki un quart, biso tokozwa 3 quarts. Na bonzambe na bango ndenge babongisaka yango. Bino bolobi toke kotala nkamba, totala bisika nyonso, tozwa mapamboli eza ya solo. Pamba te oyo ezali ntango na biso, yango nalobi kaka koyokana. Soki totosi bakonzi na biso bazali kotambolisa biso, e bakonzi mpe basoki basimbi biso makasi, biso tobondela mpona mokili na biso, Nzambe mpe akotia loboko. Tozakisaka bino kotia bino na mabondeli te mpo mokili bapesi biso richesse ya monene toza nango. Totanga Congo Brazza, Angola baza na ba richesse, mais ya RDC eleki na makambo tata Nzambe na makambo mosuni biso nde yango wana. Soki tovandi kimia bateli ekole na biso, Nzambe akosopa ya mingi. Eza mboka eza na miel na lait ebele. Nzeta manga soki eteli basalaka nini? Toujours na bana mike na bamikolo bwakaka mabanga omanga deja eteli. Eza lokola biso na RDC tozangi eloko te, nyonso toza nango. Yango bozomona ke ntango nyonso mpo baningisa biso, me koleko ya bakokoka lisusu te. Nzambe soki alobi eza periode, eza lokola mama aza na mokumba, ntango akitisi nano te akoyoka na pasi. Soki akitisi na ye pasi esili. Biso mpe tozokende na suka ya makambo. Pamba te eza crise mondiale. Mpona nini crise wana eye? Po baluka soki Nzambe azali wapi. Maso ezala maboko ya tata Nzambe. Nzambe aningisi mokili na ye. Satana mpe abimisi bisengo ebele oyo bato bazowelela.
mais suka nango ekosila nango kimeko ya kokota. RDC eza mokili mobimba bakoya awa. RDC eza na maboko na bino mpona sécurité, mpona makambo nyonso ndenge tolobaka ke leta liboso biso tolandi. Oyo mboka boye ntango bakangi tata Simon Kimbangu bamemi ye moko leta aye kovandela awa 40 ans mpona kokengela mboka oyo. Te na 60 nzoto ya tata Simon Kimbangu ekomaki awa le 3 avril 60. Sikawa mikanda ya tozwaki yango mpo tosambela tobima libanda le 24 décembre. Wana boloko esili, makambo nyonso esili, flama ye moko apesi biso mikanda, alobi bosambela na bino, bosala na bino, me avandaki 40 ans mpona kobatela mboka oyo. Bato basambela te bavanda kaka, peut-être oyo akobongisa matiti me moto amataba te 40 ans. Eza bolingo ya tata Nzambe, otango wana ye akozonga, aye kozongela mboka na ye. Sikoyo biso bana na 60 tobandi kotonga. Soki lelo tokomi na niveau ya plein, bokonzi nyonso ya mokili bakoya awa. Bokonzi nyonso. Nakozwa exemple, ndako eza à côté, ntango président Kasavubu atelemaki azwi bokonzi ndako totongelaka ye. Sikoyo niveau wana toleki koyebana ke les 3 Congo bakosimba Afrique mokili mobimba na makambo ya tata Nzambe. Toye kotonga ndako bokonzi bokotala yango eza na likolo wana 3 niveaux. Wana tozokota na Bible na ndenge nini bokonzi nyonso ekoya na mokili na biso. Sikoyo totika susu na niveau wana te. Niveau tokomi nango sikoyo ye moko alobaki pasi ya loposo mwindu 4400 ans. 4400 ans ya pasi ya moto mwindu. Soki olongoli ba zero etikali combien? 44. Lelo na États-Unis 4e président à 44e président Obama moto mwindu ye alobaki yango na ngungu wa Kimbangu esika toza kosala plaine. Ntango alobi yango kuna alakisi be place ke plaine ekozala awa. Mikolo eleki moyuda moko alingaki aya awa, me tosengi hélicoptère eza te. Boye lo mama wana aleli ngai na ye tosolaki na telefone. Papa malgré na ye te kasi na za esengo mingi mpo osana nga nakoma na nkamba biso na bino toza bandeko. Likambo ekwelaki liboso epa na biso, me sikoyo ekomi na pa na bino nalingaki namona yebiselemi ya sika kasi nakei bala nsima na koya nde tolobi ntango ekoki tosala plaine. Nde makambo nyonso tozotala na Bible. Po Salomo ntango atongaki ndako ya Nzambe asengaki na Nzambe apamboli asengaki ndako ya mitino eza kuna mpe résidence na ye moko Mfumambanza eza wana. Donc ndenge eza na Bible yango tozokona. Sinon toza na maboko na bino, biso toza na frontière na Brazzaville. Oyo nyonso tozocreye ekozala na maboko na bino. Bongo bie bongo te. Banani babalokengela richesse oyo ya banani loposo mwindu. Nzambe sikoyo atali elongi na ye etali epa na biso. Yango Simon Kimbangu amonaki pasi kokangama na ye na 21 te 51 azalaki na maboko banani bapingano. Azalaki na maboko na bino Simon Kimbangu basoda
soda témoin ya liboso ya nkolo Yesu, soda témoin pe ya liboso ya Simon Kimbangu. Faut boyeba ba histoire ba mokili ntango bakoya kotuna bino po azalaki na maboko ya basoda. Likambo yango eza kotangama na bauniversité na baklasse minene bamindele bayebi yango. To soki tomoni bino topesaka respect mingi po ezalaki liloba, nsima liloba réalité ekomona bokonzi ya biso moko ya mboka na biso. Donc toza na esengo mingi koya na bino, bato bakokamwa me te biso tokokamwa te parce que ezalaki bongo. Respect mingi na bakonzi na biso po ye moko alobaki yango na 21 makambo ebongo wana, ye moko mpe alobi oyo ezalaki na gauche ekomi na droite, oyo ezalaki na droite ekomi na gauche. Sikoyo bamindele bazotala likambo oyo mpe bazwi esi bakobatela yango, bango bazomona jalousie po bayebisi histoire oyo makambo ebongo wana eza lokola Esau na Jacob. Mokolo ezalaki Esau moto mwingi, Jacob mondele. Sikoyo pouvoir eke na mondele, asali kolo Yesu alobi nga na kozala kaka na kofanda na mokili 33 ans na kokende mina nsima na nga mosusu akoya. Likambo ye kobimela wapi? Na Mbanza-Kongo Kimpavita. Ntango abimisi likambo wana ke mokonzi oyo akoya komona ye Simon Kimbangu eye komonana na nkambo bakongo Kongo bango. Donc Kongo bango yango tozali sike nzambe sikoyo makanisi na ye etali na loposo mwenu. Sikoyo biso nde totelemi tosimba likambo oyo po ekende epai mosusu te, po soki tobebisi yango libela torate yango biso totelemili yango makasi tozotonga mboka po ete bato baza koya koyeba histoire ezali awa, po bato wana ntango bakoyeba yango bamemi yango na mokili mobimba bokonzi bali koya. Pamba te oyo baponaki ke oya kotala mboka oyo toyebi te soki akomi pembeni akoya bien mikolo eza nano prophétie elobi bonke mokonzi Ameriki mpe akoya awa. Me soki totali banzela toza nano na difficulté ya banzela, me soki hélicoptère ekokoma nango pamba te papa ndenge nasalaki piste nango eza. Bon, sikoyo tokomi na niveau ya kosala plainte d'aviation c'est directement bakoya kaka tokosala mpe tokosala te parce que tomoni deja Ntshintsani kosalaki omoni alobi yango likambo ya Ntshintsani ezalaki ye moko Simon Kimbangu alobaki yango na 21 bamissionnaire batuni tondimi likambo na yo miyo oza na mbongo te okotonga na nini ye alobi mbongo na nga bato papa jange akoye kobongola ko tosalaka Ntshintsani po motu soki ati oyo ati 1000 francs oyo ati 2000 5000 tozokende kaka oyo emonani mosala eza kokende yango tobengaka Ntshintsani. Au départ tosekamaki na bato mosusu kasi lelo oyo ekomi rythme ya moto nyonso, moto akufi bongo eza te, moto wana aza na moyen te, tosalaka nini? Cotisation. C'est que na 21 azalaki mayele ya koloba makambo nyonso yango tozotonga ye miselemi biso tosepeli ntango nayoki ke okende ya plainte sepeli mingi parce que yango ekobota misala mingi bino bokozala polisi akozala presque baservice nyonso ANER, DGL, tout ça nyonso eza société compagnie mpona kokengela nkamba mpo koyeba baya nkamba makambo nyonso mpo mokili bakoyama ya moke nzambe apesi nga yango wana
encore une fois merci. Na biloko bopesi biso bakolo baloba ete kolia ya malamu babetela bango maboko mbala mibale tosali boye. Voilà de Bokoko. Merci mingi. Asilisi na kongo ya tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Sabotonda maloba ya mokonzi ya bule tata Simon Kiangani molimo mosantu. Tozali koloba poleleke papa ntango yo kobima tourne na kati na Mbanza Ngungu bakongo mobimba otiaki libanga na kan ebeya na te 1994 ti lelo kiaki libeni malamu tokosenga yo papa na biso liboso ya bakonzi na ngai oyo nani konyata makolo esika wana po ete avant toyawa mama moko amonaki yo mama wana azali kolengalenga mais esika ye atelemaki moto ezali kobima na kati kaka na parose na biso nayebisi ekenda na nkamba to azali kohésite otambolaka na biso bato bayebaka nano malamu te mais okomelekisa biso na ndenge yo moko olingeli yango wana tokosenga ntango okosala tourne obosana bana yo na kaya mpe po epesa biso mpe nguyake tata na biso ayebi basoda na ye po ete ndako wana etongama ntango bakonzi na ngai bazali nano ofungola yango biso mpe tosepela na garnizo ya Mbanza Ngungu mobimba ezali mbala ya suka te ndenge bakonzi na ngai babongisi tour na tour awa tokei okomona ekipe mosusu ye baofisier mpo mokonzi na biso commandant en place atindi alipokende nani ngai mpe nazali koyoka matoi akoya ye kaka moko te ti na ndenge bakati tieleka bakonzi ya FRDC GR la police bakobanda koyaka kotalaka yo mbala o mbala po ete lisongo yomona mpona yango tozali kopesa tata na biso esengo mpe kotonda maloba apesi biso ya nguya na nkombo misato na nkombo ya tata mwana molimo misato Na liloba soki bobengi nga na koya na nga elobi yo depuis 94 ti sikoyo eumeli tozala na bino na libanda nasi ya ndako te soki mbula ebeti bopanzanaka kasi soki totongi ndako wana ekozala malamu po te tobondelaka kati na kimia so obenge na koya oniata makolo mpe kopesa maboko tokoki nsima topesi mabende topesi eloko nyonso tokozwa batone tokopesa po ekende lombango wana toyebi ke simoki mbango totie na kati na ndako tosepeli mingi libondelo na kopesa ezali kaka po ete toliaki mabele ya nkamba tolingi tobanda kotambola yango na kopesa libondelo po elobami esika bato mibale misato basangani nzambe azangaka esika wana te nga na kobondela bino bobana na bino ngaka nde na kobondela tona mpe tata molimo santo tata toza na esengo mingi na mokolo ya lelo pamba te tomoni bakonzi bayebi biso kotala biso esengo etoli na biso pamba te koyamba bakonzi eza likambo banda na 21 eko totambola esika bilaka ezali tambwisa bango po mpe bakotungama po totambolaka lelo tozali awa lobi toke braza toke lapoto toke angola toke wapi bato akona bakotuna bouti wapi na RDC boyebi nkamba oyebi nkamba parceke tokomaka makambo nini ezalaka mpona nkamba ntango wana kozwa makasi po explike po bakomeli biso wana nkamba sika tolingo totambola pesa biso ya mingi oyo tokokenda ngo tosimba ngo na motu sika likambo ekozala toyebi ke nkamba ezali boye na boye kino tokozonga tokolala makambo nyonso pesa biso yango na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen.
Quelques heures plus tard, la délégation visite l'aéroport de Makaka, à environ 10 km de la cité Sainte-Nukamba. Je suis le colonel technicien d'état-major Ngindu Mboutani Maurice, commandant régiment blindé. Loko naza komona wa vraiment na sepeli mingi soki aéroport pende kozala wa c'est un très bon terrain. Vraiment un très bon terrain pour mettre cette histoire. Alors naza encourager vraiment papa asala makasi et loko wana ezala réalisable. Vraiment nous avons encouragé et nous connaissons la mapenda na motema penda ya solo na motema ya nzambe. Différence est qu'apporter nous aurons beaucoup de touristes. Nous aurons beaucoup de touristes. Oyo ya mikili na poto, peu ya mikili Afrika et mikili Amérique pe oyo eza koluka et ya komona nini eza koleka na Nkamba. C'est quoi exactement la réalité il y a Kamunini et ça que les Kanakamba parce que sango ya Nkamba et ke musika et tamboli mokili mobimba alors bateau baza kuluka baya koyeba nini eza koleka na Nkamba tango aéroport eko salama. Je vous assure que tokozwa vraiment bateau et belé bakoya baya komona réalité où ils sont sur le terrain. Pour le Bananga Souka, nous avons encouragé papa na esprit, la créativité à continuer na yango et que même Nkamba musika pe comme mboka na biso musika. Colonel Bamanzi. Nous avons la place à fondation, il y a bâtiment, il y a cher. Espoir, ndenge principe, il y a bâtiment kimangiste. Détermination. Nous avons déterminé, ndakoyo, et que soit en plein, que là, que quand même il y a FARDC, que il y a PNC. Il y a bananga suka. Tokosi sandakoyo, tolingi gère. La unité présidentielle, il y a encore battre la unité ce soir. Elonga na pesa kibino, olingo mibeko misala. Bana nanga oyeba yango elonga ezali na bino na yango bana nanga oyika mpiko wete mongu na sepelite na ndenge bino esi bozwi elonga na yango bana nanga kampiko wete mongu na sepelite na ndenge bino esi bozwi elonga
napesaki bino bolingo mibeko misala bana nanga. Le ko petio ça d'accord, le quoi café ni. Non, si ça va ya kuna. Na likoko na ba tuba sukwate. J'ai pris un gobelet. Pasteur a dit non, yo, pour lui qui a na mili pena gobelet mo bima bapesinga na misu ya bande batunangai na lari tisika lokwa na zaboui. Je n'ai plus rien. Je n'ai plus rien. Donc vraiment je suis à l'aise. Je suis vraiment à l'aise. Mais le la tombe to ko sukola. La bien en tout cas moi je serai là le premier. Vraiment. Parce que la même biso ko ki to salbali tino surtout papa makasi na biso ko to zalaki nango eza biso te et kei wapi. Biso yo papa ko yebisika makasi na biso. To salisa biso ko zo bisela biso makasi na biso wana.
salisa biso kozokisa biso makasi oyo oyebi esika yango ezali Angola akomi kosakana na biso Congo Brazza akomi kosakana na biso tala ndenge barefule bandeko na biso tolobi eloko te parce que moya koloneza te. Merci beaucoup. Vous avez inspiration parce que salamana noté. Merci beaucoup. Les préoccupations vous allez koya makanisi na biso nyonso ezomaki na 1921 pe 51. Mboko oyo ezalaki mboko Israël est mboka mo touristique et surtout précisément dans Jérusalem, place où Jésus a abandonné kosala. Ben voilà. Osomona. Effort personnel. Que l'État a été dans ma boca. Effort personnel. Or que ça le comme national. Que ça vous contane na mokonza mboka bo meka ko yebisa. makambo lobi ezali ya solo. Ndenge nalobaki mboko oyo une très bonne impression d'un Kamba. Et j'ai vu et je suis convaincu que réellement Simon Kimbangu était l'envoyé de Jésus-Christ. Et Simon Kimbangu était l'homme de Dieu. Et alors, l'impression que j'ai, que ça aille de l'avant. Notre souhait que cette histoire soit une histoire qui doit nous édifier, qui doit partir de l'avant, vraiment. Et alors, que ça perdure alors, que le papa ne se décourage pas, qu'il continue cette mission. C'est une mission qui est vraiment capitale. Et nous, militaires, comme nous avons la mission de protéger le peuple et le membre de leur famille, nous allons accomplir cette mission avec dignité. Et nous sommes fiers de ce qui se passe en Kamba, que c'est un patrimoine national. Voilà ce que j'avais à vous dire, monsieur le journaliste. J'ai été impressionné de trouver que vraiment on est en train de faire quelque chose pour le militaire. Les militaires sont en train vraiment de faire de choses. Que cette maison était une maison de forces armées. Nous avons été impressionnés. Et nous avons vu cette bâtisse. Et nous encourageons que ça aille de l'avant. Voilà notre souhait. Bon, il nous a prodigué des conseils et nous sommes obligés, franchement, nous sommes obligés de suivre ces conseils. Ce sont des conseils qui sont d'une importance capitale pour nous. Par exemple, un de ces conseils que vous avez prodigué. Bon, le chef spirituel nous a dit de respecter le travail. De respecter le travail, de travailler pour le bonheur du pays. Et aussi de mettre tout à la disposition du règlement. Donc nous devons faire tout, mais nous devons voir ce que nous dit le règlement alors. Nous devons voir ce que nous dit le règlement. Voilà. Donc nous sommes très fiers, nous sommes très contents de ce sage conseil. Et pour ce qui est de son conseiller spécial, il nous a brossé, il nous a fait le résumé de ce que nous, de ce qu'on ignorait, de ce qu'on ne connaissait pas sur Léopold II, sur Bismarck, sur
beaucoup de choses que les Israéliens ont vues et leur ont dit, les Israéliens ont dit, et ça nous a édifiés. Franchement, ça nous a édifiés. Je vous ai très bien dit que nous sommes à la disposition de Congolais. L'armée est à la disposition de son peuple. Donc, Kamba doit compter sur son armée. Et nous avons demandé à papa à ce qu'il fasse de son mieux pour que ce qu'on avait dans le temps nous revienne. La force d'antan. Parce que hier on avait parlé de Kaardi, aujourd'hui ça n'existe plus. Hier on a parlé de... On faisait allusion à Mbanzangungu et aujourd'hui ça n'existe plus. Nous avons dit que papa c'est là où ces histoires se trouvent et que ces histoires nous reviennent. Voilà. Qui prie pour nous afin que nous ayons la force de réactiver cela. Moi je vous dis que la foi fait vivre. Vous voyez, la foi fait vivre et nous devons avoir la foi. Nous devons avoir la foi et ceux qui doutent, je leur demande de venir voir de leurs propres yeux ce qui se passe en Kamba. Et ils seront convaincus. Nous avons vu et nous sommes convaincus. Il y a dans la Bible, il y a une femme qui doutait un peu de Jésus, mais quand il a touché sa robe, et la femme était guérie. Et nous avons touché un Kamba et nous savons que le bon Dieu va exaucer notre prière. Voilà, d'accord, merci.